Mbote na bino balandi ya Congo Esengo Télévision, Congo Esengo TV, chaîne na bino oyo epesaka bino ba information ya solo, toujours kaka na souci ya koinformer bino. Toza bongo awa na répétition ya groupe théâtral La Plume d'Or de Babia, esika wapi toye kosurprendre bango na répétition. Nakokende directement kopesa mbote na mama présidente Babia. Bonjour maman. Bonjour ma belle. Ok mama Babia. Ma belle Belinda. Merci. Ok mama Babia, soki okoki ko se présenter pour que ba téléspectateurs na biso pe bayeba yo. Merci beaucoup Belinda. Nga Babia, kit complète. Autrement dit Mams. Mams, je dis maman ya bana ebele. Maman ya bana ebele. La Babia kit complète, autrement dit Mams. Je suis là. Ok Mams Babia, kaka ndenge alobi, tokoki koyeba obanda na groupe nini ya théâtre, parcours na yo, okoki koyebisa ba téléspectateurs? Merci beaucoup. Nabanda na groupe Snark ya président nanga Caleb Tukebana. Je lui salue en passant. Je dis bonjour là où il est. Nabandi na groupe Sinark. Tellement nazalaki na posa mosala na nga et pas président na nga Caleb, namonaki bato bazalaki mo ebele, nazalaki komona te na obima jour nini, na obima quand. C'est pour cela navanda jour moko na ndako, namoni recrutement ya président Bobo Manoka, nde nakendaka kos'inscrire kuna et après kuna nde naza na La Plume d'Or. Après wana nde osali La Plume d'Or. Eloko nini epusaki yo olongwa na bagroupe wana nyonso mibale, osalaka groupe na yo moko? Donc olingaki noka ozala présidente mpe seke obandaki koenvie na yo, banda envie poste wana? Bon, koenvie comme tel te. Donc tozoloba na koenvie théâtre na ebandeli nde tosala, ce n'est pas facile. Oza na sponsor te, oza na producteur te, osala mosala oyo balobaka na effort personnel, effort perso. Donc tokosala yango na sentiment te. Soki toza na mposa nango te, tokosala yango na kati ya koenvie tellement na début nango so epesaka mbongo, mais bato nyonso bakoma baleader, mais tellement na début nango eza plus difficile ke na kati nango. Oloba boye, excuse, epa président Caleb, depuis nazala mwa moke, na bandaka kosepela na tanti nanga oyo Charlène Benz. Donc ye nde idole na ye? Donc nasepela na ye tellement, naloba un jour soki nzela epesami, na kosala nanga théâtre na ye. Nzela eza kopesama te. Et alors ntango nakoli, nakomi responsable ya vie nanga, je me suis dit naki esala théâtre. Mais pas président Caleb, c'était bien, nabandaki bien, mais tozalaki kuna ebele, plus de 500 terres. Donc koleka kuna ezalaki mpasi vraiment, pa président Caleb? Toza ebele. Donc bafinelaki yo bouton quoi? Te, bouton te, bouton te, bafinelaki bouton te. Tozalaki ebele, nazali na mposa nasala makambo na nga. Yango wana namonaki nalongwaki sans problème, nde nakendaka na Les Étoiles de Bobo. Après Les Étoiles de Bobo, eloko nini so etindaki yo kuna olongwa? Donc se parcours no mpe ya molai e? Non, ah, Belinda, olingi songisongi makasi. Eyaki songisongi te, tolingi kaka toyeba. Pa président Caleb, olobi pourquoi olongwaki. Pa président Bobo Manoka mpe, eloko nini etindaki olongwa? Bon, omoni Belinda, nango koloba to te, mais bwaka nde naposa naloba parce que ezosala kitoko te. Te, il faut loba parce que bana Poto baolanda biso, ya Angola, ya monde entier. En tout cas bato ebele baolanda biso, baza na mposa bayeba vérité. Donc eloko nini esala Babia alongwa chez Bobo Manoka na Les Étoiles de Bobo mpo aya kosala ya ye moko La Plume d'Or? Premièrement, Bobo Manoka, c'est mon père. Deuxièmement? Bobo Manoka, c'est mon père, c'est mon président que je l'aimais beaucoup. Problème na oloba no eza nini? Président Bobo Manoka, entourage na ye eza kitoko te, entourage na ye na mpe eza mabe. Bayebi kopesa moto conseil te. Premièrement, vraiment, place akozala so émission ekomeli ye bato ebele, ye mosusu likolo ya motu moko to mibale, bato baokende, ce n'est pas bien. Moi nde naza na bana na nga boye, eza eloko mosusu, problème eza zala neutre, kozala mopanzi moko te, mpo ya mosusu osepelaka na moto akoleka moto x. Bon, si je comprends bien, c'est que président Bobo Manoka a un parti pris, donc aza na groupe ne moko ya bato moko boye oyo alingaka mingi, donc tono ba enfant chéri. Eza na bato mosusu ba ayant droit, baza ayant droit, baza eza na aire mosusu. Président Bobo asali tellement trop, avanda na ye. Ya mosusu moto akozala akoloba so tosala scénario, apesi moto moko osala scénario, koma film. Ya mosusu président asala casting, bato baye pembeni, ah, il faut akola nanu, il faut asala. Donc osentir baoloba ngo na motema mabe. Et alors azalaki motu moko moko akendaka kendaka mingi, banzonzi banini, avandaka mpenza te. Bon, so motu deya chef de répétition apesi par exemple que non, la fille wana akoli nano te, aosala, tandis que tofuta batransport, todepense, toza na mposa mpe tosala mosala oyo toyeba. Eno kaka bamonaka nga nakendaka, naza actrice ya groupe moko songolo oyo nga mona asalela yango publicité, mais bamonaka nga te. Ce n'est pas que mpona jouaka mabe, c'est ce que bato oyo baza entourage papa baza mabe, bazotia ye na baerreur ebele, hormis baerreur humaine ya ye moko. Ok, président Bobo Manoka, oyoki ndenge mwana na yo Babi alobi. En tout cas, soki kote wana vraiment eza ya bongo, eza mpe ya solo makambo alobi, tosenga omeka mpe koarrange yango mpo esala mwa propre. Tozalaka baingrate te kaka te, nabima na ndenge na nga, non, baza baene oyo nakuti. Peut-être bamisusu toza ntango ya kokutana boye te, mais je pense bien que toza na relation mwa bien. Po nga vraiment nazo koévolue nga moko na manzambe, neti kaka ingénieur Pichu azopesa makambo na ye na ndenge na ye, aluka mwa kwanga na ye. Donc nasali eloko oyo mpo lobi tobénéficie mpe kaka, mais na kosunga na baene na biso bameki kofongolela biso mitema, parce que eza na baene ebele baza mitema malamu te. Bana Poto, bana Braza, partout dans le monde, baza mpe na mposa badécouvrir mpe basika moko boye. Mais toconstate mpe absence no makasi na banzonzi. Pourquoi kozalaka contacte te na baproducteur to na bacollègue na yo mosusu? Comment? Parce que na nzonzing mpenza oza te, Babia. Oui, na nzonzing naza te, ka nde olobi, na nzonzing naza te. Kasi yango nayebisaki yo na début que non, toza na bato oyo baza motema mabe. Baza motema mabe na sens nini? Tellement aza proche ya président, il faut ye neti bamona ye. Alors ntango na comprendre, eza te ke mpo nayebi mosala te yango naojoue te, eza ke mpo nde bato baosalanga nko. Je me suis débarrassé, na se retiré mpo natala mwa remontada moso ekoya. Donc c'est na sens wana. Soki place nautaki, nazalaki deya na bimi na nzonzing, je pense bien komonanga na nzonzing. Mais na mawa Nzambe, naza na baproducteur mibale oyo baopropose nga, so nakotanga bakombo. Eza problème. Ok, eza Jean Chibo Chibobwa, nautaki mpe kosala émission kuna, nde aproposaki nga, azokotisa nga epai na ye na HD Vision ya Simon Lwako. Donc bango mibale wana bapapa na nga, bamonaki mosala nde naosala na bapropre volonté na nga, na bapropre effort na nga, na baeffort perso na nga, nde bamonaki te ça manque ka bamoyen, mais naza na volonté ya kopesa apport na nga na monde oyo. Merci, Mam Babia. Tolingi toyeba comment est-ce kosala pour gérer groupe na yo, parce que tomoni ya aussi des responsables na groupe. Osalaka nde nini mpona ogérer groupe oyo nyonso? Mpo tomona bato ebele babangaka na bango bana basi te, e ngai na otravaille pa mwana mwasi te, mais au moins yo toyo okuta ozogérer, ozoloba, osala yango ndeni? Bon, omoni Belinda, mosala, premièrement na mosala fozala ferme. Cela veut dire nde baoya wana en soi, bango baopesa énergie na bango, nga naopesa bamoyen na nga. Donc on n'est pas là mpona babétise. Toza wana te mpo todistraire bato, toza wana mpo tosala mosala, tosala mosala, parce que en dehors ya groupe, naza mwasi oyo lobi na kobala, nakogérer foyer na nga, nakogérer yango comment? Soki naza irresponsable, nakoki kogérer mosala te. Badirectrice oyo baza bacadre na babureau baza ya basi, bazokumba mibali bazali, basi oyo baokamba mibali bazali, pourquoi pas biso? Eza kaka motu yo moko ozala responsable ya eloko ozosala. Motu mosusu akoki kozala mwana na kati ya groupe, mais na ntango ya mosala aza mwana, mais naza na balimite ya respect na nga envers ye tant que responsable. Oyo basa mabala baza, mibala libala baza, bacélibataire mpe baza. Alors monoko na ngai, langue na nga, faut eyeba eloba nini mpe mpo na nini. Donc c'est un peu ça, eza nango grave te. C'est bien, Mam Babia. Totika batéléspectateur na biso balanda nanu extrait oyo ya répétition et tokozonga juste après yango. Qui t'avait forcé? Blaise, je t'ai élevé comme mon fils. Je t'ai élevé comme mon enfant. Tu as choisi de me droguer, pour me violer. Mais moi, je suis là. Je veux que tu puisses faire ça devant ton frère. Attends, attends. Fais-moi, je suis là. Babia, arrête. Je suis là. Moi, je t'avais forcé. Moi, je t'avais forcé de coucher avec moi. Quel G? Quel G? Bon? C'est quoi tout ça? Bruce, tu m'as demandé. Tu m'as dit une autre chose. Est-ce que moi tu comprends ce que tu viens de dire? Je l'aime. Tu l'aimes? Oui, je l'aime. Pourquoi tu peux être comme ça? Pourquoi tu peux être... Arrêtez vos conneries! Si je comprends bien, qui est le père de cet enfant? Je veux savoir. Je veux savoir qui est le père de cet enfant. Wana bauti kolanda extrait ya répétition. Comment est-ce que répétition ezoko se passer awa na groupe La Plume d'Or? Toza na besoin toyeba soki okopesa biso programme et puis bacontact na yo, soki bato balingi bazwa yo, ta mosusu bato mosusu baza na besoin baproduire babia, bayebi te bakocontacte yo comment. Opesa biso programme ya répétition, programme na yo mpe ya pièce na yo, olekaka wapi, na chaîne nini, heure nini, et puis na contact na yo. Merci beaucoup. Na répéta na salle polyvalente Alain Carré, eza na Prince Universitaire, boulevard Universitaire Alain Carré. Kombo Alain Carré eza kombo ya colossal, mais kombo nango Fonac. Na répéta wana chaque lundi, mercredi. Naza wana na équipe mobimba. Et à part ça, jeudi na répétaka na Kingasani ya suka, tozwa espace moko wana mpe mpona bato ya ntango baso de mouton mwa badifficulté, torépétaka. Se groupe ya monene ntina Ntango, donc air Ntango na air Kalamu. Vraiment, donc torépétaka bongo nde toza wana. Awa tolekaka na Biso TV, tolekaka chaque dimanche na 21h juste, mercredi na 12h juste. Diffusion eza dimanche na 21h, rediffusion eza mercredi na 12h30. Et après wana, nakotiaki mpe fai na bandoleka na Libaya TV, chaîne ya président na biso Bordeaux. Nanu bapesi nga programme te, nazosola mpe na président na nga Caleb, ebanda okota na Nzonding Sinark, na bando okota mpe bafilme na nga kuna. Numéro ya téléphone? Numéro ya téléphone na nga pour tout contact, bango nyonso balingi bacontacte la Babia, olingi bosoutenir nga physiquement, moralement, spirituellement, financièrement, nazaka na numéro moko, eza +243 89 40 260 43, +243 40 260. 43. Na Facebook naza kaka obeti Babia kit complète Ngolanga. Babia kit complète Ngolanga naza wana. Merci, merci Mam Babia, tokomi na suka ya émission na biso, tokomi presque na suka ya émission na biso et tokokabwana boye te soki topesi mbote na baye basoutenaka biso te, hein? Parce que tala kaka oyo eza équipe ya monene, équipe ya monene ya Congo Esengo Télévision wana. Napesi mbote na Brenda Mubiala Ampabar na Manchester, napesi mbote lisusu na Hortense Nikita babi wana mwasi ya pembe, ye akotisa ne ngungi na ndako te. Hortense Nikita, Dodo Pongo Aigle na Manchester, Afingo la jet privé na London, nabosani te JP Kankolongo de Paris, JP Kankolongo de Paris, ba bien nde asimbi beach ngobila mobimba. En tout cas, ba salutations na bino nyonso wana. Et je dis un grand merci aussi na Pichu de London. Babi réalisateur auti ne Londres, akiti ne ka a pour réaliser Congo Esengo TV. O Esengo te, ka nde tolobaka biso na bango différence ezali, hein? Beto par rapport na bau différence yene et puis différence ya mvimba.